réponse oyo bandeko nanga bazuzu batakomba bakolinga ngo te et ochoqué bango mais faut pas accepter la vérité. Olga bafumbwa te omoni justice belge na Congo ande moto moni Congo bako triquer bakangi au le même jour poto ezwaka temps mais suka nango ba osamba kana Olga zate na combat moko soki yandeni te Olga a imposé respect parce que ye karashika afinga Olga na kombo na ina ndima iso aza mwasi bande kwa Maroc bafinga a imposé respect déjà mutunga komo na Sarah to la yoso finga nga bafumbwa obanda finga nga Sarah okomi na bafumbwa non eza kobanga ti yebsanga elo ni amalonga o linda na bimisidi ya karashika to ya ikiri na bango distraction tada pasa ba eko distraire awa na Congo nga kutunde na Kinshasa so na mina ke porter plainte ata avocat na nga porter plainte suka nango po ba banda musala il faut ba mona présence physique ba confirmer plainte dérogation ezala nango ba benga ngo ni na bosani kutu Congo nango procuration existera te na Congo a existera susté parce que ya za lora za na bâton lora ba on dit maté que ya za guide mais au moins ya za lora za na bâton parce que ya kendara ti voilà. Donc ça ba question fa autour na mama Congo bilan ya combat ekomi na niveau nini ngana bango toujours partager ennemi en commun mais moi je ne suis pas na kati ya ba combat na bango. ONG Vida est lancé Bongo opération Sunga orphelin na $1 na $1 na yo tu peux sauver une vie même après la mort même après le retour à Christ ya misana biso et témoigner biso liboso na Nzambe. Avec $1, tu peux changer la vie des enfants. Na $1 seulement, et peut permettre ONG Vida Bakende à collecter en Bakende, couper ça ba orphelin na opération Mneno Barosala le 24 décembre. Il y a année Oyo. Celui qui donne aux orphelins prête à l'éternel. Toi on pour ça tout c'est ça bon $1 à pam et qu'on fout la orphelin mon classe. Topé ça $1 ya pamba. Pona bonne année orphelin azanga losote sosote fufu ya koliate yande na lo babwe benga na numéro wana opesa $1 no nenga na zopesa tout à l'heure soki ozalaka motema malamu ya kusunga tala kanal malamu ya kotina mbongo na yo tole bongo na M-Pesa e-bank Airtel Money bana nyonso ya Canada to États-Unis bokotina. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, merci Bandeko Balandi à Sarato la télévision, Bandeko Balandi à Top Media Télévision, Erna Boumswa Kapena et Lambabou, ça veut dire que Makambu ya Kolobeza est belé. Bandeko Balandi Mboua a su Mboua, l'air est grave na internet. Bandeko Balandi Tolu comme le loto sala bilan. Il y a combat, soi-disant combat au bazoko sala na réseaux sociaux pour les anti-valeurs. Bandeko Balandi bazozo ba palangani na yepsa kibino awa na plateau na ngai o kaka. Bien que beaucoup de personnes bazoko ko comprendre te nini o biso to sala ka awa na le code de bonne conduite. Bandeko Balandi l'air est grave. Lelo nazo ya moko ya bazozo tozana ye awa na plateau oyo une façon ya kosala analyse une façon ya kosala bilan nanu bisika e bandi place eza na lobby nango nini déjà ezo compromettre par rapport ya combat o ezali na réseaux sociaux. Ça fait trop mal de voir des choses et de comprendre makambu oyo ezoleka kibondo kibo salité bo soto et derrière ça souvent ce sont de mamans de mères basi ya mabala baye bazana bana na basi na mibali j'allais dire à la fin peu ba misusu baza ba maman pona biso ba misusu baza ba koko pona biso bazozo terme ngomba liboso ngala utiliser ngo bazozo bazozo bo palangani te bozo kene ndenge nini derrière la caméra équipe technique comme d'habitude de travailler à Kabazali Bombé awa bon délivre merci beaucoup Botuale, merci beaucoup pour la réalisation de l'émission. On a reçu un langage, beaucoup font déjà plateau. Je veux au-delà, il y a ma cantinanga pour dire un grand merci à un grand homme qui s'appelle Papa Diego Milito. Merci Bissika et Zoamio Papa Diego Milito. Merci pour le message conseil Nabino. Toujours combattu mais jamais abattu. Je n'ai jamais vu ces messieurs Moral Nae et Zalanase. Moral Nezalaka Likolo, bien que tout ce qui se passe dans les réseaux sociaux par rapport à Nae et par rapport à sa femme. Lelo,
elle n'est pas sa femme. Lelo na yambi Zozo na plateau to lukamoeto sola na moko ya bazozo. Le meilleur fan, excusez-moi, je fais rien que mon travail. Je fais rien que mon travail na eux ça. S'il vous plaît. S'il te plaît, t'as dit. Sarah, c'est moi qui avais Ngai Motunaza Malouba. Je m'en fous. Non. Je m'en fous. Non, s'il te plaît, je m'en fous. Et puis, ça va fonctionner. S'il vous plaît. Non, ça, la émission, aura Zozo. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Lelo, ça, émission, na yo, loko la Zozo. S'il vous plaît, ça non, c'est bon, annonce. Les Zozo, il faut aller faire chez les Zozo. Ici, c'est le code de bonne conduite. Ngai na olaxio ki Zozo. Ici, c'est le code de bonne conduite. J'aurais souhaité que tout le monde me traite ndenge do alingi ko traiter nga, mais je ferai mon travail, je serai au milieu du village. Bando balandi le maire fan, je vous salue bisika ezwami bino président bébé maman Nathalie Nana Musibu Angelos Karouan Angelo Ankolo. Yo la tanimo. Pourquoi retourne nga numéro? Eko za pet, yo poko za Zozo ya on a tuni. Nga na kope sa numéro ya sapatu nanga te. Olata 43. Yo kuto a bien sko. Karashika la ta 46. Wana est allié. Voilà. Bandeko balandi. Présent bébé. Angelou, Tatapo, FAP4. Tatapo, FAP4, je vous salue. Maman Bijon Ketani, maman 90%. Papa Jean-Pascal Leka, maman Deborah Lubanda, Kilo Amera Calgary. Maman Zozo, la femme de Papa Noé Mavakala Nzinga. Maman Yvette Mbangu. Boyende Tozo Banda, émission Nabiso Bandeko Balandi. Blandine Tatala, merci beaucoup pour le passage conseil Nabino. To koluka moi to pesa. Moko. Tatala kendaka. Te Blandine Tatala za. Maman na Brini Briel Zala Kimia. Azali metile. Te Azali. Ah mutaba promesse. Te a fonctionné bien. Azak peka lokola yo. Moi sur mon business à ma casse ya osakanate donc Zala Kimia. Donc la promesse ne faut qu'à ik Aza mutu moko ya ba surprise pe lokola maman Deborah donc akobeta ngidi achebi Sarah mbote Banina nyoso babala quartier comme masculin na peso da mbote Sarah comme fille ya quartier oyo Sarah mbote ya Claudia Sassou bientôt la ménopause mbote nanga ezokomate ou bien eza soni nde mutu ezosala yo mpona koluka ko répondre na question. Joyeux anniversaire à toi Cindy Leker. Oh l'honorable Lobezaki anniversaire naïe joyeux anniversaire. Ok. Vocal naïe bonjour. Bonne santé Saratola. Torkos. Ndetina film. La première question d'abord Sarah Nazan a besoin na mekosola na yo. Vous savez bien vous allez ba leader ya opinion. Vous allez moko ya ba influenceuse ya mboko yo. Puis aux ali moko parmi ba chaîne aux ali na Audimat ba page op ezali na Audimat. Mais ta doye ba ndi momo Cindia emba boza kito na ba ndi titre na mote. Mutako e ba titre na mo pa Diego. Et ça bien. Oui bien moté. Na ebiti kuchu be. Kuchu be. Batu bazolo ba makamu susu ke na kuchu. Na plan. Yeah. Plan bon. Maman, eza makamu susu. Eza makamu susu. Ici nous parlons de choses importantes. Qu'est-ce que c'est joyeux anniversaire? Ce que joyeux anniversaire na question na autour na yo na wana. Ah, question. Voilà. Continuez kasi. S'il faut que ça là na bilan, yo na ngato banana na bilan. Bilan ni. Ya combat na bino ba Zozo. Ozo mona ngonde. Peso kene ndenge ni. Malheureusement na kati ya combat ya ba Zozo. Déjà na répondre na pour na ba Zozo. Zozo lokolo kilo bino. Alors moto ye moko apesa baninga kumbo ya Zozo lokolo kilo ye moko alata no 46 azano lokolo kilo pour makoni evimbaka donc ye moko azano Zozo lokolo kilo mais jusqu'au combo o faki ye moko amipesa apesa ngo batu pe ba accepter yango ya kozala ba Zozo lokolo kilo les chèques ye moko aza les chèques ya batebele na réseaux sociaux bref on est là ya réseaux sociaux na simana et toi ndé monte donc na répondre côté combo na ya Zozo et les deux
koloba bilan ya combat oyo tosalaki nga na koyebisa oke nga nasalaki combat na bato ensemble te toza kopartager ennemi en commun oui mais nasalaki na bato moko clan to clique ya combat tosala combat te bato baosala combat eza ba diaspora mosusu na communauté na biso oyo baza kodéplorer na comportement to mpe na baantivaleur oyo eza epa karashika alors lokwa tozalaki kopartage na bango to tozopartage na bango ennemi en commun et ennemi en commun wana naza na yeba depuis na live no lobby nazoluka na comprendre ennemi en commun eza karashika yango na oloba sikoyo na kati ya lisanga ezala ozalaki nga naza na lisanga te mais bozo partager ennemi en commun na ndenge nini kasi par rapport ya question na tuni yo nalobi no na lingala te tadi na oloba no na français yango na répondre yo donc naza moto akopesa bilan te oyambaka mama kongo obangaka kotuna ye baquestion importe omoni baquestion fo tuna mama kongo yango otuninga parce que ye aza lora aza na bâton lora baondima te ke ye aza guide mais au moins ye aza lora aza na bâton parce que ye akendaka ti voilà donc eza baquestion fa otuna mama kongo bilan ya komba ekomi na niveau nini nga na bango tozopartage ennemi en commun mais moi je ne suis pas na kati ya bakomba na bango nga nasaka mamu na nga autrement mais ezokende de père na bango mais nga aza na bango te donc nga so nangi na clashe to na ya orépondre karashika na ozwa groupe abatu te bafingi nga to répondre te na otya caméra na nga na micro na nga moko na répondre tic-tac na vidéo puis so esili j'en passe à autre chose na otelema wana te loka lelo yango lobi yango te je suis pas comme ça donc pona bilan wana yamba susuma makongo calibré ba question neti question ya kitoko apeso bilan ya komba bande banda ti lelo voilà nakoyamba ye nakanisi peut-être lelo bien lobi so nzambe asali grâce non luka moyen na yambaye mais toza kaka wana aujourd'hui Sarah, il y a beaucoup de likes qui se multiplient par rapport ya kombo nanu ya yo moko Sarah ya koloba ete Sarah akimi komba atiki komba parce que Sarah azali na insécurité faux débat okoki ko répondre ni faux débat na ndenge nini eza faux débat parce que komba ya liboso o na bunda na tika na vie na ngate eza komba fali fallait aza ba fan partout fallait j'étais menacé na ba téléphone na banzela parce que même na quartier zo vanda fan fallait à kozala même na immeuble toza a fan ba fan fallait baza na ngwa koza fan na karashika a penza bato baza a ozo comprendre nazaki en danger partout tant soupe bayer na nga à l'époque a koza pe fan fallait ozo comprendre oui nazaki penda na ngana oyebi voyage na otosa na ya Dubai awa nakutana na mutu moko aidanga pe na likambo moko mazaki warrior aisinga obina sepela parce que ozonga na nzela otalisa biso vérité siko yebisanga na temps wana so ezaki ke nazalika na kati ya komba na fale oyebike na nga naleka te balinga balia yo obligatoire banga bacomplike nga pour rien omoni ndenge ezalaka soki au toucher de casier judiciaire pour casier judiciaire na yo toucha maraso côté prison passeport il est là environ 3 ou 6 mois boy so ke nango il est là kaka ba ina ne écoute on dirait alors passeport nangé le laki en même temps et là peut souvent les business class passeport nangé le laki ba tout ba koti na avion nga ba contrôler passeport parce que il faut pas vérifier est-ce que mutawa bima prison et passeport il avion kuna ba obele le tondi skoyo omoni na vie t'as dit il faut linga mama minene lokola kaka nazaki muta business class avion ko matate ouais c'est ça ba privilégié ba en tout cas avion ko matate bazo luka mutanwa business class aza wapi déplacé grand prêtre wana ayaki tanga tali passeport abi asa journaliste elle est calme apparemment nazalo ba pété na ozela na basa musana bango na ki tranquille parce que na ebi pe moi mibe ko na ebe ke passeport e olela bon ça peut contrôle maintenant les kananga voilà
ayebistinga asengi passeport nanga abi non ba problème ezala déjà réglé pour que ça que mata avion après ayebistinga je suis warrior. Voilà. Ningani lomba la mort eh Seigneur. Oh so la taki la rado wala la fali be. Na bicho te naza libre passeport école la moza libre en voyager mais na nenga 12 bako umiselo pe passeport bako saka to contrôler donc c'est-à-dire rando nanu na fali ezalaki désavantage monene na vie nanga partout fallait azana ba fan itadi partout place ni nanga na kende batu banga bayambanga bien omona mutu musabi nga kutu na banda otala yo mais banda oloba na fali na tika na ngai on comprend to bebisa pe ba relation belé na batu mamba fali sko yepsanga komba ya fali na tika te na kendaka na ngoti na ti na saleli yango na prison sikoyo na kobanga neti Karachi kaza na relation nini na mboko sora a travaillaka na batu mabe ba chiwawa o ba sela ki ba crime à part ça ako tchana na une insécurité parce que soit tindeli o batu mabe yo ko alerter mbila o ko alerter justice justice est quoi apporter sécurité yo mo poko mi batela en dehors de ça. En dehors de Batamabe, oh ya tinde la Batmabe, Tabatbasa Batmabe. Est-ce que y a une relation in Mboko? Mais c'est une Congolaise. Une Congolaise. T'as droit. La ligne tout ça la analyse. Moi compréhension élevée. Et ça la bien parce que cause la Congolaise et l'obité cause na ba relation. Parce que même nga na zalaka na ba relation, mais ba kokai ko kota na kati ya buzo bananga te. Mais bataille à distance. Non, congolaise dans le sens qu'elle a le droit de poser acte sur la justice. Proposer, moi je parle de relations. Tozo yo kana ou pas. OK. Yo kana teta di. Oza pi yo kana lo ba relation, na lo ba relation yo lo bananga acte. Na boy kaza congolaise. Mais kuna ba kingunda ivoirienne. So kaza congolaise eza mabete. Awa na Congo nga kutunde na Kinshasa so na mina ke porter plainte. Ata avocat na nga porter plainte. Souka nango po ba banda musala il faut ba mona présence physique ba confirmer plainte dérogation ezala nango ba benga ngoni na bosani kutu kombo nango procuration existera te na Congo a existera susté nga na oloba no bien muta travailler na bato mabe aza a travailler kana bato malamu te bato mabe donc ba bandoki ba malfaiteur bato bakosa mutu mabe facilement siko honnête yé neti ngane nazao ngala travaillera na bata mabete na ebinde basala mutu mabete so ipe na oki mutu olukanga na ninga mabete oluki nga tindeli nga bata mabe na banga te parce que liboso na ngana ebiki nzamba sa barrière. OK. Donc sans froid. Alors batu koloba ke sara bangi atiki komba po bakotise ndaku po na insécurité eza moi réflexion bata mayele te quoi. Ça faux débat. Et ça faux débat. Ouais. Selon Sarah Tola. Sarah nazo ya natiki parce que natiki te. OK. Mais naza esclave loko la bangote ya ko salaka ba live chaque jour na kombo mutu moko ya ko finga ka matin midi soir, je ne peux pas. J'ai beaucoup de choses à faire. Na ko kite. Siko soyi lelo na yena soyi na salita musu 5 jours na lobele yangote. Yepe kuna fingi ngate. Donc ngana yaka lora liboma na ye ayina fingi. Atanzamba osepela te bandeko. Donc na komi nanga zoba non. Ou soit je me décide de faire quelque chose, soit n'habite moni moi sur pour na Kinshasa a poko funda muta distance. Moni moi sur na ochele ba moboko, na osa elepe boinga pe na okotele. Moboko nde nini mama? Moboko ninga local français, ba tiba ebiso na français. Papa bino na sima caméra moboko. Et puis donc la limite fona chele ba moboko. Et puis nde na yebeli fona sala boy, na sala boy. Nde na za boy na mamnanga na obeta silas. Tant que le robeta a na réseaux sociaux ça somme. Vous comprenez? Donc c'est que ngana osala lokola bango balingi mutu to asala lokola bango ba live nonsense, sans matière, sans makama malonga, sans but, sans importance, ba live moko qui apporte rien à combat na bango.
Moi, je ne suis pas comme ça. Moi, quand je parle, je clash, j'en passe à autre chose. Bango lora ba mesana na vie à matière, ba tikala na matière na bango. Nga nazo sala maramnanga autrement. Donc, koloba ke o batu baloyo kimi komba sokini faux débat. Bon, na kimi kasi, bino bo continuer. Pour combat na miso dépendre na nga tenga na bâton te. Continuez vos combats. Mais Sarah aussi koyoka langage na yo koloba ça dit beaucoup. C'est comme si tu n'as plus l'énergie que tu apportais des fois s'il faut expliquer une situation à faire par rapport il y a énergie exacte oui mm. Parce que énergie na fona canaliser ngo na makamo important ya vie nanga okoyi batiki yo kiliba bato ebele lelo baolelaka plus tard na réseaux sociaux bakoma bacombattant babandosala bamarche bachroniqueur baya poto te pourquoi parce que perdre bata na bango inutilement ya okotaka na balive buzoba ya okotaka na makambo etali bango te ya kofingaka entre temps babosana ke nyonso baosala baomvwa misa chroniqueur chroniqueur wana lelo so asombi baimmeuble akoma voyage akomi na mbongo bokoma oyina ye gratuitement bokoma oyokele keto parce que ya bongi nana yebisi bino boperdre bata na bino car le temps c'est de l'argent alors nga nako kozwa baénergie te navandisa yango pour na sujet moko oyo to likamoko boy oyo nazomona mutu na makolo nango nanu te donc nga ba énergie nanga eza focus na business et puis na maram nanga ba formation ou disons que tu as compris que ndeti liboso nango moi ba buzo beza et j'ai rien compris j'ai rien compris parce que nazala na bango te vaut mieux être prudent pour mieux sauter na répondre déjà j'ai rien compris parce que nazala na bango te OK so nazaki na bango là ça va. Donc j'ai rien compris d'ailleurs et puis le roi nazala bangote pe nazala ki na bangote nazo sa makam nanga donc énergie nanga na ko vanda raté na o sepelisa batu ka pamba boina na fingi lobi nango live na fingi lobi kuna live na te na mambo sala. Pourquoi vous insistez toujours que nazala ki na bangote pendant que le même bandeko ya basi na ba o bazana Kishasa na ba o bazana poto ils insistent toujours sur Sarah apparemment l'objectif il y a combat au lieu ba continuer aux zalaki et commis dévier commis donc pas na yo il faut ko bois kama banga na ngamu na yo comment c'est que question na na monengo clarté parce que yo moto ya mbanga na be mission na zo lo bango bien toujours partager ennemis en commun mais naza en kati ya combattre autour na ba question na awa ko bandela ngo souster autour na ngo awa ke Sarah bazo benga union sacrée bozana union j'ai tout expliqué OK on bandelo lo balika momba lebele. Merci beaucoup nazozonga awa phrase yo au répéter ngo mingi à chaque fois tozalaka na ba émission na biso ba combataka ba anti-valeur na kati ya ba anti-valeur te wana côté kuna nazalaka parfaitement d'accord na yo mais aujourd'hui lorsque tu regardes bandeko oyo bazali na combat parce que yo zana kati ya combat wana te de l'autre côté ils font des lives pour insulter bango pe bazoya na ba live pour na kofinga et lokola muto mayele quand tu regardes ça Sarah tu penses que bazali na voix moko ya malamu pour qu'ils essaient au moins de changer les données pour la vraie cause au bango bazo ko réclamer na place publique. Déjà na essaye bango ba combattre ba anti-valeur contre ba anti-valeur te ba changer ba stratégie ba cibler Karashika bien ba tala ba point fort na ba bukango et ozali kanisa malamu ki ba sala ka oyo sala parce que yé vie na eza basé na mafinga avanda wana cop ne yango wana po ayebi na nde basaka analyse te so bo memi na mafinga bo sala na buzoba à moins que bato wana bayeba ke bazana bango na kati ya combat mais ba se faire ba vie na kombo a combat soki penda baza bata combat ba changer système ozali mutu ya mayele mutu abwania yango pe tozwaka temps ya kosola na yo makambo ya bato mayele pendant plus de 30 minutes Sarah Tola qu'est-ce que aujourd'hui le monde entier la communauté congolaise la diaspora congolaise dispersée à travers le monde oyo balingaka musala yo salaka o bakoki ko comprendre par rapport ya bazizani ba n'importe quoi les anti-valeurs oyo elingi biso tozo lukato s'échapper nango mais tozo kende komi kotisa lisusu na kati ya ba makambo yango ya mabe et entre autres aussi bandeko balandaka biso oyo tobengaka nos abonnés.
biso nyonso toya ba anti-valeur. Oh. Mais oui. Tout ça ba anti-valeur na ndenge. Boyo yo ka te ke bato musu babengaka Sarah yo za leçon morale te ofinga na fali. Biso nyonso toya ba anti-valeur. OK. Biso toya ba anti-valeur tati. Oza ne loko ya osola na bandeko na te. Te na nango te. Bango ba mwa mayele mingi. To otala bango ka loka ndako ezozika kwa. Mais lorsque tu dis na live na yo que lelo ba komi ko péché batu ko kanga batu en otage ko luka ko zuaka lokola comme wango ni o babenga bato baka contre la Chine banani bakona wango nani comment mon na uteko tanga awa bazozo bakomi ko zwa misusu en otage misusu bazokanga bango minoko po baloba makambo o donc sengelité basala ba analyse o donc sengelité ba pesa ba piste ya ba solution o donc sengelité ça veut dire quelque part que la Chine reste forte et bazana bâton ya commandement pour essayer quand même ya ko contourner makambo na ndenge et sengeli et prouver le contraire par rapport à bandeko nyonso bazochama kele na réseaux sociaux. Réponse oyo bandeko nanga bazuzu batakomba baolinga ngo te et ochoquer bango mais faut ba accepter la vérité. Batala yo pour la vérité ça. Batala ba point fort ya ba chihuahua. Baza très bien mobilisé. Baza na gouvernement mobimba. Bana bato oyo ba s'infiltrera le roi ba abonné na ba chaîne à bato. OK. Donc aye penda komi abonné na opé pendant 1 mois benga na ba live benga ye musane na ba live achaka tourbillon. Sarah ko sa analyse nende na sala yi analyse bongo na pesi bato ba piste ya sagesse. Ya oya arbo yanga. Akomi po compliqué ba live. Sikoyo kolo chaîne aomona e kazali bonné na etom sa tindela ke moi $100 abenga ke mingi. Moya buka ya kate live ezate atiki asa nini aloba. Or pire ma chihuahua. Ba chihuahua ba travailler à bongo, ba ko infiltrer bino ba abonné, ba ko infiltrer bino batu. Ba ozwa mutu mo ra pembe na ba biso yo longwa. Ça net yo longwa comme finga biso ba zozo ba soutenir yo. To ba soutenir yo zoba bango sakana bango yo zola biso ka ba info. Baza très bien mobilisé. Bazana ba mama o ba benga na ba live te to ebi mingongo na bango te ba commentaire te bango bazara na pona ba mission ba téléphone. Bango bazara na pona corruption. So ba monyo okomo finga famille ya évident pio di makasi komo toucher retour ezongela karashika. Ba luka ba otindelo mutu mwa kango munoko. Ba lesi o mwa chweke. Yebsanga siko kote bazozo pe mabo makasi. Mutakuta ni ba pesi ata 1000. Dans la chauve-souris à janvier, bah pèse 1200 à la gratuité. C'est comme tout le monde a coûté 1500. Atiki na un combat. Atiki na a comme une osambe là, c'est une église va pexing là. Et si li. Koko tapunate. Et si li. Nga bazeli nga bandoto aliwa combien de fois. Ya lukuta ya ba chihuahua. Sarah kokota ba komba ba mama Kongo te kokota makamna bango te na loto mikolo mabeka aliwa na bisi kufa yo moko ndoki chihuahua bazo kota ti l'église bango bazana bana ba mama pasteur bana ba papa tadi baza pe na ba sponsor siko yo ba yela ki na voler nini na tuni o question te pour plateau za yo mo lo ba vérité ba yela ki na voler nini ngai ba voler ya liboso ba yela nga na nzela basi. Moi ça m'a zandé ni aza kitoko na ebisio mepembe siko atinda ba photo de azotinda ba photo nyonso azotinda ba photo des fois elle parle des fois asengi kutu na ba rendez-vous yebsa ba fonctionnement asengi na ba rendez-vous ayebsinga combien nazali ozakitoko donc combien siko on a déjà ce genre de choses. Nzambe asala biso grâce to détectaka tika nazo continuer tika lukuta s'il vous plaît olenga ki mipende awa nga na biso nga bitadi tadi
oyo triangle ya bashiwa yo kanisi pena Sarah nga soki na lengi mepende ka ndenge yezoloba ke nga na lengi mepende yo okoyebisa nga ke o triangle ya bashiwa nga na tiki mpuku oyo okotaki deja ezela mpuku oyo aza na besoin akota po donc akende kolia na ye soki nsenge tala photo ala tali fois donc les problèmes c'est quoi Sarah? Les problèmes c'est la tête, la conscience, esprit ya mutu na éducation na culture na ye. Mosusu après ba ye tel que bato ebele j'en profite des appels question te bato ebele na moni ba émission ba multiplier ba émission awa pour na live na nga na émission mondo ya mbanga pour na kotuna ba preuve nini soki o bazo menacer ngai si réellement vous êtes non non moi ça live tala niveau soki pena baza bato ya mayele soki pena ba bato mayele baza na droit ya koya kotuna te parce que preuve yo yebi combien de chaînes oyo bazwa audio wana na capture wana ya numéro ya mama wana batiango na place publique na mungongo na ye na numéro ya téléphone na ye mais les gens cherchent toujours il y a koluka wapi ba preuve afinga wapi ba preuve eza problème te combat bo sala contre qui voilà Sarah donc pour na ko répondre par rapport ya eloko do tuninga eza batwana bakoki ko se déguiser elle moko pena a commis lokola meilleur ami na yo ndekono moko juste objectif na ye eza moko siko lokola ils ont compris que avec ses frères ici eza difficile pour na kozoyer parce que moi déjà sur le plan matériel ozwanga te na mbongo ozwanga te na nzela moi si okozwanga ite biloko wana misat et ce sont des choses oyo ils sont faciles pour na travailler pour na ngo parce que bayebi que chroniqueur mobwe na Congo azanga polo donc so tindeli moi 15 kilos mobwe ya bilamba olenga moi 100 € elengi sae o bolukele petite mobwe na poto bo chelie wana po ekange munoko et ça c'est vrai parce que bakoki ko banopesa nande kwana mwasi ba minduki makambu po asala ka mais objectif na bango eza moko biso nyonso to ndenge moko te parmi ba menaces o ezali na kanisi nzambe asala grâce nzambe do asala grâce tozali na ba élément o donc esengeli ke aujourd'hui bakoki ne même ata epambi la ba pesika numéro to pesina date na heure na ba audio nyonso eza awa les gens vont donc comprendre donc ce qui veut dire bazali mayele belé et puis baza bien organisé batouana s'il faut ko ça likambo bazala soudé baza vraiment bon moko bolanda bato tekeo linda bimi aza chiwawa ngai batouana babimaka bongo te baza ba chiwawa ba travaillaka kende nano yo sa neti ko bimi po moda swede sili yo bima siko sa neti ko bimi yebsanga elo ni amalonga o linda wana bimisidi ya karashika to ya ikiri na bango distraction tada baza ba eko distraire baza na ba mission tala tadi baza na gouvernement et puis c'est la gouvernement ya jikaka bien organisé na Katrubianza ezali siko côté bazozo déséquilibre ezali pona nini mama Congo zo belela nuit et jour apparemment les combats ezali na ba commentaire na ba appel na ba live ya onde combat ya ba view donc s'il faut comprendre donc aujourd'hui Sarah et ça que les gens font ces émissions ces lives justement pour na koluka sécurité sociale na bango eza nango combattre en soi combat eza mama Congo mutazo zwa tana ya kolongwa mboka oyo azalaka kokende ko risquer ti na mboka bapaya combat yango wana mais aussi comment on a lelo combat eza Gloria Olangi toyebi na combat na ya bandango depuis l'américaine je te salue Gloria Olangi l'américaine je te salue combat eza Olga Kabelo basimba business na ye asala ki akokai ko sala tadi tala secrètement na ye sabino et belebe bazo sekaye balobi ba Olga bafumbwa siko azawapi te Olga bafumbwa te omoni justice belge na Congo ande moto moni Congo bako triquer bakangi au le même jour poto ezwaka temps mais suka nango ba osambaka na Olga zate na combat moko soki ya ndeni te Olga a imposé respect parce que ye karashika afinga Olga na kombo na ina ndima iso aza mwasi bande kwa Maroc bafinga a imposé respect déjà mutunga komo na nga Sarah tola yo so finga nga
bafumbwa obanda ofinga nga Sarah okomi na bafumbwa non eza kobanga ti eza kobanga a imposer respect et puis kobosana te la bashiwawa bana kanda tadi babuka ba généraux na bango bapete bafukama mais bino pe na ngambo bazozo bakoma buka malembe kasi yango na loba bana kanda sko kanda wana retour nango yango bakomi pe kobuka bakomo panza penza bazozo en désordre bozala na cible moko bozala déterminé so cible na mine zanga bo attaquer nga directement so cible na mine za karashika bo attaquer directement po ani bo clochard à Dubaï azo sa bino bazizani so ayeli bino mon pepe koto bokei to lukana mutabo Angelica ayeli bino bokei Sarah wana pas anti valeur afinga nana fali siko komba ezanga eza pona Sarah eza pona liwa ya Angelica to eza pona ba anti valeur ya karashika bosa la choix. Question moko yelinga mais après un temps je me suis rendu compte que yo motozo mérité donc répondre en na linga kina tuna pena objectif ya mafinga nyonso ya la Chine za la kapona ni mais na yebite yo ko waka na maile ko répondre te objectif pena ya mafinga ezalaka nini objectif ya mafinga na réseaux sociaux na Sara ezalaka nano nini tadi omoni guide alakisaka comportement na ye na attitude na ye na bafan na ye. Ok. Karashika mal poli afingaka insensé makambo nyonso to mabe et puis tala na babone na ye pe bazaka ndemo na ye parce que lokuta mabe Sara ngana tala ba chaîne ya bandeko na nga nyonso ya mibadi pe ya basi ezala ba o bafingaka nga ezala ba o pe bafingaka yo na tala nanga nana mona une émission éducative ou bien analyse moko boyete sur le plan socio-culturel. Même ces titres si vous regardez si vous regardez même ba titre nana mona titre moko correctité kasi bita mafinga na ezaka ko détruire ba éducation bana baninga ko bebisa ba vie abatu ko désorienter taneti ba chiwawa wana nyonso baza ba femme désorientée au moins na pe na ba famille na bango basunga te au moins na pe ba mama na nde babisa ba monga ta terrain $300 na kisasa bana ngote batu mo ndie baza aveuglé. Voilà pourquoi communauté balembi makambo wana basangani pour que ba longola ba anti-valeur na communauté. Alors conseil gratuit bozo boya ba anti-valeur bino moko pe bo éviter ba anti-valeur. On ne combat jamais les anti-valeurs par les anti-valeurs. Pour changer le système en fonctionnement d'ailleurs na soleil pe na mama kongo na privé. Live nanga lobi je crois bande ko belé pe bazwa ki ya malamu ya mabe babwakaki. Soko za maelo tali live nanga lingaka mingi ozwaka ya malamu bina munoko nango bénéficier nango. OK. So moni na lobi makama mabe ozapenga. Ponaka o eza important ko salela live. Voilà. Live ne ko produire. Par exemple live apingi la lobi na mama kongo tanga intervenant qui j'ai apprécié. Na mona ki ba libonné ba lamu ki penda ba bimi na distraction. Ba comment ba non, il faut tout ça là boy, il faut tout ça là boy. Ba combattre ka chaleur par la chaleur. Ba betisi koto bo betisi koto. Ba che ba tu ba na ba miniature bo luki belle famille bo che na ba miniature. Bo ciblé bien. Bo ciblé karashika bien. Bo luka ba point fort na et tout place ezabo bukango. En même temps boza na procédure na justice, en même temps na kibo montopé bozo agir. Et ça la bien. Combat na bino ko aboutir. C'était mingi bolongo la jalousie. Bosa la mama kongo confiance leadership aussi. Et c'est important t'as dit. Combat ni basala sans leader. Bo accepter mama kongo azana bâton hein commandement. Boyoka ebolongo la keto ngai na yeto yoka na te so moni ko yoka na mama kongo to linga keta mso afinga yo tika komba parce que distraire bango so trahir bango memela bango faillite. Entre temps combat oyo but nango eza et aboutir quand même. Donc combat mo mabosala po aboutir te non il faut aboutir bolongo la jalousie bolongo la hypocrisie. OK.
bozala soudé, bozala na unité, bozala na détermination et loro bolingi. Ezala boyoki lobi mutu muso alongwe. Bolobi au revoir. Nous on fait quoi? On continue. Bosala lango ba live te, bo pesa mo pifoter ke aya longwe. Onde bo koma ki o sara tiki na e. Ça vous concerne pas. Na moni pe lobi titre moko Mama Congo atiki na e combat pour trahison et l'équi. Non, pourquoi c'est genre ça la live aussi les gens appellent. Est-ce que combat zaki Mama Congo atiki na e? Les combats c'est la détermination. Bo se déterminer que nde tozawa totika tata mutu alongwe toko bakaka ata mutakoi botiki équilibre. Faut continuer, c'est un peu ça ta dit. Une dernière question pardon, une dernière question. Sarah bazali na ba chaîne to voilé ba fasté o ezoko sala été moi ba anti Valère wana ba combattre ango. Mais nazo mona pe kaka ba même chaîne o pe bazali ba mama bana o bazolo ba geno ba chinois ba yeko bebisa éducation ya bana na biso makamuna biso misusu, mais ce sont les mêmes personnes au pe lorsque bazoya pona ko répondre ba chinois bazoya na ba mafinga na ba biloko yo ezanga mutuna makolo pona yo okoki ko répondre bango ni na 1 minute poto kabona. Déjà réponse il Obamaki. Les anti-valeurs par les anti-valeurs. Même réponse. Voilà, bandeko balandi awa nde tozo sukisa émission na biso, mais vous savez que chaque émission na tika bino boyeti na linga quand même to conclure en na ndenge esengeli réseaux sociaux outil onano ya YouTube ezali bisika boni pona information formation et sika boni o batupe ba yaka pona kozwa connaissance sur quelque chose, sur autre matière par rapport ya ba profession pe ya ba misoso bazala kana yango. Mais le col à Mukili, cela ne manque jamais. Il y a certaines personnes oyo bazalaka wana nzambe asala bango justement pour créer les contraires ya makambo oyo ezali malamu yango omoni pe des informations ekota ba diffamation ekota ba n'importe quoi ekota. Mais aujourd'hui si nous avons de personnes locaux là, excusez, je n'aimerais pas aller prendre un exemple ya mutu moko boya libanda, je vais commencer na o nazanaye ananda Saratola qui a au moins une connaissance, intelligence, sagesse, oyo akoki koya à comprendre comment les choses se passent aye à panzi yango na ndenge donc esengeli, il faut qu'on en profite. Il faut qu'on en profite. Les anti-valeurs que vous combattez, lorsque vous-même vous êtes na kati ya anti-valeurs, bande konanga bosani. Po bozo bundisa ba anti-valeurs wana pona nini, pona intérêt nini, pona loko nini. Aujourd'hui, je vite compris, les gens font ça pour l'argent. Vous avez la facilité à cause d'un $100 au teka kibomoto na yo, à cause d'un 1000 euros au teka dignité na yo, lobby na yo, à cause de tout ça. Mes frères, toya kakakate pour suivre ba émission oyo to seki, to panzi, to bengi, to fingi. Donc yo zala no wana kaka po oya kako finga bat. J'ai aimé quelque chose, Sarah, donc Abimisia, pour dire que quand je fais mes émissions, mes lives, s'il vous plaît, vous qui venez vers nous, bozwa kaka o ya malamu o ngana bimisaka na munoko na yo monike eza ya malamu pona yo zwango garder ya mabe kolanda ngote. Elle a fait le kola ba serviteur ba pasteur babalobaka kolanda makambu na ngai te zwa o ezobimana na munoko na nga o wuti donc pas papa. X a fingi, yope mutozo combattre les anti-valeurs oye au fingi. X a tche mutakala mutukuna yope mutozo combattre les anti-valeurs oye au tche mutakala. Bino nyonso boko makade lo moko. Toye banini tozo sala et pourquoi tozo ko sala. Ce qui est pour na jalousie, ce qui est pour na haine, mais ce qui est cause moko bo ezali bien déterminé na kosenga bandeko bobonio comme pour des causes nobles. Oyo eko honorer bino lobby, parce que tout ce que vous faites aujourd'hui na ba live na bino na makam na bino bozo ko sala et ko sala n'impact lobby na ba retomber lobby ou peut-être yo okobosana mais eko tikala na réseaux sociaux. Nzambe abate la bino Mama Congo courage. Je salue aussi Gloria Olangi, je salue Olga
mokonzi ya Kabelo bisika ezwamiye. Je salue aussi bandeko nyonso balandaka émission le meilleur fan, le meilleur abonné Fatou Dukanti, maman Makia Lakumba, bandeko nanga nyonso na linga bino mingi. Surtout ceux qui insultent là, tozan a besoin na bino na mafinga wana herbo finga herbo kolemba. Nzambe akopambola bino, Nzambe akolakisa bino, Nzambe akotutsa bino contre mire. Boya kalisusu bo finga ka mingi. Ti yo moko donc okomona keno nazana mobali nanga na ndako, nazana bana na ngai, nazana famille nanga. O mena yaka ko finga batu o pona intérêt nini, pona gagner nini, pona zwa nini. Ozokota ba malédiction, ozokota bilakeli mabe na vie na yo, makambo mabe na vie na yo o eko coûter cher. Ce qui est pas na yo te, même ata et pas ya bana na yo. Tout ce que nous faisons, to kanza appel lobby. Merci, nakanisi bo landingai. Nazana nga donner ya leçon te. Nazana nga donner ya leçon te. Pour continuer kako sala o bozo sala. Je vous encourage. Mais il y a un jour et que vous allez moko pour Nzambe. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Lobby ko le kalelo. To kabonia. Merci. Together.